La période de la naissance des trois fils de Simon Kimbangu est comprise entre 1914 et 1918. Celle-ci est émaillée de deux grands événements qui ont marqué l'histoire du monde. La Première Guerre mondiale et la grippe dite espagnole qui s'en est suivie. Le pays africain, étant les colonies des pays européens, n'ont pas été épargnés par cette guerre qui a vu 19 États s'y engager. Mais, non content de la fin de la guerre qui n'a fait aucune victime dans la famille de Kimbangu, Satan le diable a provoqué la grippe espagnole. Une fois de plus, la tentative d'extermination des trois fils se solda par un échec. En rapport avec la naissance des trois fils de Simon Kimbangu, il se dégage la considération suivante. La Première Guerre mondiale a commencé 4 mois après la naissance de Charles Kisolo Kele, fils aîné de Simon Kimbangu. Tata Kimbangu, okamusi ngai tata, okamusi ngai. Banda mwana butamaki, file loyo, kombo ya mwana eyebanite. Mwana yango, opesie kombo, nini? Lokola batu bokanela kingai. Comment moi les gens n'ont pas cité? Ils allaient péter Moutounio sur Kobenga Yango. Comment moi les allaient qui soloquaient les loukelo? Qui soloquaient les loukelo? Kimbangu. Okam singa. Nani metali kombo ya mwana. Kimbangu. Ngai na kanisa ki? Mwana wano kupesa ekombo ya noko na yondo petelo. Patata ya mongo. Bino nyonso bovandia. Likambo bozali komona pasi ezali likambo ya kombo ya mwana. Ezali bobo ino. Bokamusi ngai. Oyo apesa ka kombo ya mwana. Azali nani? Tata ya mwana. Bongo mwana oyo abotami.
tata na ye nani? Kimbangu. Ya solo. Boyoka. Likambo ezali kosala ngai pasi ezali kombo ya mwana te. Kasi pona bitumba oyo ezali kongala ne bimelo na tango na mboka na bamindele. Bitumba wana soke komi ti na mboka na biso ekozala pasi. Tala likambo oyo ezali komona pasi. Fumumfuti. Elingi koloba yango bengisi biso lelo. Pona bitumba oyo ezali kondonga makuna na mikili na poto na bimelo ya tango. Bakoko baloba bokonzi bopesamelaka na bato kasi bonganga bobotamaka na yango bonganga bobotamaka na yango ngai nazali nkumu fumu mvuti oyo bakoko batiki na mabele oyo nzinga nzinga na nkamba kasi na botali mayele ya mabe oyo bozali kosala oyo bozali na yango butu bozali kolala pongi te bibembe boni tokokunda nsima ya mbula moko luba nkumu luba bato bakomi kokufa lokola basoso otika kindoki kindoki ezali mabe kindoki ezali mabe yo ndoki soki ozali kapita ya bandoki mokonzi ya bandoki esengeli kobatela libota oyo azali na matoyi ya koyoka ayoka oyo azali na motema ya kobomba abomba rima tokozio rima tokoziola makwiza makwenda makwenda makwiza yes yakika yes yakika ibuna mfumu oya zana matoya ya koyoka ayoka oya zana motema ya kobomba abomba tobondela tata nzambe tala biso bana na yo tolingi tolala kotika biso bana na yo te nkolo na biso yakazala na biso sunga mama batela pe bana na ngai yo mokeli na nyonso tala mboka oyo mobimba natiki yango na maboko na yo kimia ezali te na mboka mobimba bibembe bisika nyonso maladi ya ndenge na ndenge kotika bana na yo te yakazala na biso na kombo na yo Yesu amen. Papa. Tata, tu veux que ça nini awa? Il a la biche ça li awa te. Mwana ngai. Tozali na mosala ya kosala awa. Oh nzambe na ngai. Na bosani kobongisa mwana. Koningala nge te, oyoki ngai? Nayoki tata. Yeah.
Betelema! Na kombo ya nkolo Yesu Masia, lokola bolingi kotika mosala na bino te. Boko zala lolenge bozali. Kino tongo ekotane la bino. Bato mabe. Nazali koyoka mongongo na yo nkolo. Pesara ozara ozara kotinda. Nkolo, na kokoka ta eloko te na mosala oyo zali kopesa ngai. Kobanga te kimba. Na kozala na kozala na yo. Na kozala na yo. Nkolo. Pona nino zolo bayo moko boye. Pona nino vandi kimia boye simoni yebi sangai. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Alingini. Azali kosenge pa inangai natambu sabampate na ye. Ye? Kasingai nazali koboya. Ya solo nkone sozo solo la na yo. Pona nini kake pa inayo. Kone so kufele kabambula ebele. Elo konini ya tina oyo zana yango. Poka kankole sa solo anayo. Yango pe zali kokamu sangaye zo leke langaye. Te Simoni, okoki kondima yango te. Kondima yango te mobali nangaye. Nandimi yango te na boye. Na ebisiye, mosala oyo zali kopesa pa inangaye na kokoka yango te. Kasi komitungisa te. Na ebi ninyo esenge na sala. Kendi kolala. Non, Kissim. Imbangu. Na kokoka kosala ete iloko moko te. Boyae! Boyae! Na kufie! Boyae! Boyae na kufie! Boyae! Kita monini mwi, duka monini! Boyae! Omonini! Pate bele baba nye kole kasimanda kuna biso. Bazaki na makanisi mabe, tangu na gangi bakimi. Amoni, tokende to luka bango. Bino, pokende boy. Biso to zokende boy. Soko moni kaka. Betle la kaka. Toko ya. Tokei. Bomoni Tomoni te bonite Moino Bomba ina wasa yo wasi
abimaki te. Oh. Eh, pona nini? Alali. Ngana moni eza bindoti la. Kende kolala mwilu. Kotumbisa batu te. Mwilu. Mbala sima kosala kasima kambo sali te. Ali, kende kolala mwilu. Kende. Mwilu. Okanisi na komi liboma? Limisa ngayi mobali na ngayi. Pona nini ozali kondimela ngayi te? Tangu nazali koloba na yete, zali nkolo Yesu Masiya nde azolobela ngayi. Azali kosenga ngayi na sala musala na ye. Pena moni sanguya na ye na mokili mobimbo. Natsete mbete mobali na ngayi. Kasi na bangi na ndenge nkolo aponi opo sala musala ya pasi. Ngai moko pe na bandaki kobanga. Yupo yebite soko kobandela wapi? Kasi musala oyo na yebaka kake kopesa miela ngai. Pamba te wuta ebandeli. Nazalaki komona bilembo na yangu. Ah, Simon, nalingina tuna omutuma. Nazoyoka. Nalingina yeba. Bakombo opesa bana na biso elakisi nini? Po atana bakoko na biso moko tazwa kombo wana. Ah, kisolo kele lukelo, dialungana kiangani, diangenda kuntima. Ila kisimu. Tolo banalika mususu, wana tukuzonga simu. Siko tukusalani. Nazali susu na posa wavanda wate. Ungunu mwana nkambu? Esengeli nazala musika ya nkambu. Ungu kende wati? Nazali kukene na Leopoldville. Kukina mkoloni. Na kusola nalo na muninga nga ife nangani. Puyende ya kenda kakuna mingi. Eza makanisi ya malama. Kende kufanda lisusu awati. Kasilingi sanga isi muni na makampuwe utkuleka. Komitu ngisapona yangote. Yambo yose ngangaibo limbisi. Sina limbisa kiyo kupanda kano. Na zaili lisusu na makambongono mutwite. Esa la opacité, tout bon dire. Hekaninga Wambe awo kumusheke ngonjira nane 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 ngonjira n
Boni vino bolali ndengeni. Ah mutu. Kaka boy. Kaka boy butu mobima. Boye kaka. Likambute nzamba kusunga kaka. Biso beto keina na wendi. Kende mana. Ah mutu mutu. Sasa bwana mwana. Mutu pasi. Kimbangu. Zonga. Bikisa mwasi wana. Nkolo. Nalobi na yo na miko kite pona kosala mosala oyo yo zali kotinda ngai. Bikisa ye. Soki yo bikisi ete. Yo nde muto kokufa netika na ye. Bolongwa Bolongwa mabanga mutu Kentendo
likisama na yo na kombo ya Nkolo Yesu Masia. Yanzonda biki ko? Kanton. Bani siko nzoto. Malamu eh? Siko na sama malamu. Ah. Kasi nini yeye? Kimbangu. Kimbangu? Ah. Eh. Kimbangu ya nkamba, komo bada mwilu. Mobala mwilu. Ya sali na ngani? Oh. Achi yuka ko luboko boye, na kombo ya Nkolo Yesu biki na yo. Te. Oh. Ako explique nga soki asala kina ngani? Tata Kanton. Diati namoni yaka. Mbuta ezali kaka maladi. Vanda. Kufanda. Vanda. Ope mama muke vanda. Vanda. Tondo. Vanda. Nakondo. Soka asala kina ngani? Oh. Mwasio yu. Tata Kanton.